Wame bundu ya Kongo. Wame bundu ya Kongo. Wame bundu ya Kongo. Wame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Kisole ina ya tena mani mumbandwe. Mungulu zakanda ya Kongo. Zakanda ya Kongo. Mbita kukongo ya mwenika. Ina ya tena mani mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje kukongo ya mwenika. Kisole ina ya tena mani mumbandwe. Zakanda ya Kongo. Zakanda ya Kongo. Tombe ya mwenika. Kisole ina ya tena mani mumbandwe. Matende kukongo. Matende kukongo. Wame bundu ya Kongo. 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 Bolimbisi bama batata bandiko banandi ya Kongo bololo tala biso wana tuka toye lisusu atuka na poko na lelo pambate lelo ezali ya solo pena tuka mokolo mwa mine ya poso mokolo mwa mine ya poso bama batata bandiko mokolo mwa tuku mibale ya sanza mibale mobu ya koto mibale na tuku mibale bama batata bandiko tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti zomi na motoba elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti zomi na motoba ya sima ya nzanga. Tala biso wana tuka toye lisusu na pokwa na leo pona ete tokoka solo pena tuka kosolola bama batata bandeko pambate tozali na bandeko na biso lelo oyo tomekana kolakisa actualité oyo solo pena tuka ekozala na mboka na biso bama batata bandeko. Donc voilà, tozo benga solo pena tuka mbuta ngimbi oyo akozala na biso na pokwa na lelo pote tokoka solo pena tuka komanola actualité oyo en tout cas ezali koleka na mboka ya Kumbu. En tout cas ezali wabino bolobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Donc voilà, bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Donc tala biso wana toye toko kanano kokotsa bandeko oyo bakozala na biso en tout cas na poko lelo. Normalement lelo tolingaki to ya basoro pena ya lelo mais ya lelo azali un peu indisposé dans le sens que azui mwa kokoso na nzoto ya wana i permettre ete kwa kozala na biso en tout cas na apoko na lelo mais azalaki quand même déterminé que azala na biso kaka na kati mais de toute façon na ibise non il faut obomba nzoto parce que ezali nécessaire. Alors en tout cas tozali lelo na poko na lelo na mbuta ngimbi na mboka ya Angola oboyebi le grand consultant monene ya biso na kati na Congo bololo pe tozali solo pena en tout cas na mbuta bayelele oyo boyebi solo pena en tout cas ya manolaka solo pena makambo na kwanya nyonso.
Alors, tokena na mboka Angola, tokutana solo pena tukana mbuta ngimbi, tokokana kopesa ye solo pena bayenge balosa kope bambote na biso. Alors, bongo ya tokoka kobanda solo pena manaka na biso parce que tozana na bino pour 40 minutes seulement na pokwa na. Alors, mbuta ngimbi, kuna na mboka ya Angola, yenge mbuta, losako pe bambote na yo. Matondo mutango pele bubala sakisi bongika ya koloba tokoloba peka na bengami na komba mutangi ndiga mutango pele usini koloba nazali awa na kati ya mboka Angola kombata monene ndika mbuta lobi na ila komu mutangi mbao ayebi mutangi mokinanga mwana kinanga bayenge balosako ya minyo so wali balanda biso na poko alino na kati ya Kongo. Matondo yenge kino mbuta. Alors tokena lombango na mboka ya Belgique. Kuna ipawape en tout cas mbuta bayele la belemi toko kopesa ba yenge. Yenge en tout cas lo sako pe bambote na mbuta bayelele olobi boni malube pesa milio. Yenge mbuta butele kupala yenge bayenge penzana batunyoso bazali kulanda biso. Lega kama mmesamezali ngai kombo na mbuta bayelele mama nangaza na kaya makaba pe papa zani kaya mazinga. Ngana zali makaba mazinga bayenge lisusu na so bakumbata nyonso bazali kudingala mboka na yo moko mbuta bopele mubala na bandeko nyonso matondo mingi yenge kino mbuta bayelele. Alors bama batata bandeko boyoki ba grand ténor bango wana baye na kati na Congo bololo pote tokoka ko manola soro pena tukana poko. Alors tuka lelo toko kende pa mbuta ngimbi a brosser biso lelo en tout cas actualité kuna na mboka ya Pumbu et pas wapi en tout cas le président de la République fédérale du Congo Nemanda Semi Azali parce que tout le monde a qui va vider comme il en tout cas yambi ba journaliste ya mboka ya Russie ya fédération ya Russie donc voilà ba interviewer hier pandi poke kuna ba ma batata bandiko a pesi même promesse en tout cas karaté en tout cas à cause de la conférence de presse na Kremlin hein na capitale ya Moscou kuna en tout cas na nini na résidence ya monsieur Poutine bama batata bandeko ekozala matata donc ya ko brosser na biso ba actualité du jour na moni ba Congo die to sopani bama batata bandeko. Alors Mbutangimbi aza donc déterminé ya kopanzela biso poke solo pena tuka na pokwa na lelo. En tout cas nangamo mosusu en tout cas tokoyamba solo pena tuka mbuta bayelele wazana biso na kati na studio et papi ya komekana ko brosser biso likambo etali solo pena tuka milulu ekosale makuna na mboka ya Belgique na mboka ya France na Paris hein mekana ko pesa biso mwa ba détail pe apesa mbela na ye na ba oyo surtout ba zali prêt pona ko kenda ko kuta na milulu wana. Alors donc yepe le sous ko mekana ko manora biso parce que zali na moi basimi balé boye hein ba bunga nzela hein donc sans le respect donc na tout mwana zambe bama tatamandeko donc na le roi divin hein donc ko vilipender ko loba n'importe quoi bama tatamandeko donc alors yepe alobi en tout cas ça déterminé pour na ko meka ko répondre na moi ki pumbuluana bama tatamba ki pumbuluana. Voilà un peu en gros, to memeli bino soro pena en tout cas na pokwa na lobby en tout cas to koyamba mbutana biso ya Congo d'enfoi et pas wapi ya koya kolobela biso soro pena en tout cas likambo etali le grand maître Raymond Semi donc a kolobela biso likambo etali donc ba prophète hein donc ye akoya ko manola biso ya ngolobi bozanga te ba ma batata bandeko donc toko yokaye na ngambo na Congo d'enfoi. Alors mbutangimbi toyepana au brosser dans nos biso mamuke actualité du jour. Tomoni ba Congo die te sopani. Tomoni awa donc conférence donc conférence de presse toloba hein et puis le grand méta yambi solo en tout cas ba journaliste ya fédération de Russie. Alors donc ba nomination pesa kili alors Mbutangimbi donc eza matata toko banana no wa to banana no solo en tout cas na likambo itali solo pena en tout cas ba journaliste na ebite sokolanda kiango ba journaliste oyo ya Russie ba yaki kune pa le grand maître en tout cas ba sololi kitoko makambezo kenda pe kitoko. Alors Mbutangimbi est-ce que ko pesa biso moi détail
ya masolo o eleki kuna maloba pesa meli matondo mpikana nai bakoko na biso balobaka te tadia mona tadia nkulu abaloba eloko sika loba nanu ya kala nasi na tolekaka na Kongo bololo mpona kopesa bandeko bwanya bao bazali nanu ya kolala tokanisi eke grand maître de la sagesse Congo makambo oyo nyonso ye asalaka akomaka ngo nanu epa na biso moko bato azokosala mosala tozokoconsidere aza aventurier aza boye na oyo bayebi loi ya spiritualité ya solosolo babike motu wana aza motu aza koloba makambo ezali na nzela nasi tosezwi avant ase proclamer président de la République fédérale akomaki Congo direto oyo alobi ke le 4 janvier 2020 un coup d'état divin en République démocratique du Congo. Il y a une volonté na yemokote, mais il y a une volonté à monde spirituel. Et il y a le coup latin dans Magagaka na volonté à monde spirituel. Akangati monokote à lobby, ba vidéo est circulée, ba tuabi ah oh mouteli boma, bako kangaye, ebo inokule. Mais il y a le je sais de quoi je parle et je pèse de mes mots. Donc, na wa obazola na ye na musika. Que muto babanda kolanda kala bakoma akomaka bango bazotanga mais ceux qui une grande personne ba grande journaliste ndingwana ba déplacer ba yoko sala interview esika ya ezali kamba mukembu kana ngati donc po baloba eke baza bato bazolanda longi banda musika c'est un homme sérieux et ye azobela ke botala onga nazosala mais loko bazola ye loko l'aventure ndenge uti koloba total ba nomination d'ambassadeur quand un président de la République a comme un degré à nommer ma ambassadeur de ce que azoko installer gouvernement naïe voilà merci na mukiona en tout cas matondo mingi mbutangimbi bomoni bilo moko ba journaliste ya fédération de Russie ba kiti solo pena en tout cas na Pumbu pona kokenda ko interviewer le grand maître Fumumanda Nsemi le président de la République fédérale du Congo. Alors, bino baki Pumburo boza na kati ya Congo, ba petit journaliste, bozoye ba valeur ya moto bovandi na yeti, akiadi, ba mama batata bandeko makambo mazo poussa na kaka. Alors, Mbutangimbi, en tout cas, actualité, en tout cas, zoko panzana, ba ko panzana. Et pas en tout cas, soki to otangi ba Congo dieto oyo ebimi mikolo oyo, lelo oyo Mbutangimbi eza donc matata. Et par en tout cas, le grand maître, on dirait qu'à l'obi, on a l'obi, 3 pays misato, oyo ezali mboka oyo, et qu'on travaille dans la République fédérale du Congo. Mboka mo ezali ni Mbutangimbi. Matondo Mbutangai, tangi atali Congo de a nommé Fédération ya Suède, Allemagne, je crois Allemagne, Suède, on a attendu ma conduite à nommer ambassadeur. Donc, tu veux dire que ma pays ne suspect pas s'ajouter, mais on a attendu ma conduite à nommer beaucoup de mis balles, mais on a mis ça dans des autres. Les grands mais on a attendu. En tout cas, donc, on a les alliés, par pays misato, on les alliés, solo en tout cas, pays principaux. Oyo et quoi accompagner ye pour na mosala oyo ye akosala étant que président de la République fédérale du Congo, c'est ça? Il a bon. Alors, ma nomination peut quoi? Tout le monde est en tout cas une ambassadrice, ba nommé peut ambassadrice wana. Donc ndeko na biso ya mwasi. Alors, ye akozala ambassadrice na mboka nini? Ailleurs, nommé à l'ambassadrice Namboka et Allemagne. En tout cas, il y a Mboka allemand. Donc voilà, ce n'est pas du hasard. Il y a qu'à choisir allemand parce que vous voyez très bien allemand, les alliés européens en tout cas, cerveau moteur. Il y a Union européenne. Alors voilà, tout que on n'est pas Mbuta Bayele. Mbuta Bayele. Alors, Mutabayelele, Sokozo Yoka Biso, Tomoni Kuna, en tout cas, Mutabayelele, impressionne non avant que toke non makambo etali milulu o ezali ko salema soro pena mboka ya Paris
impression na yo ezali nini na koyoka ka actualité oyo Mbutangi baza ko pesa biso ndenge ba journaliste ba ke solo pena en tout cas ba débarquer solo pena na palais royal pour na ko interviewer les grands maîtres de mandat semi. Alors donc voilà PCP ba ligne na ye ndenge nini ekosalema et impression na yo ezali nini na tango tozomona ke makambo ezo kenda malema mais pour na ko se concrétiser olobi boni. Mbutabayele est-ce que vous avez na éviter ce qui Mbutabayele ok matondo malwe pesa melu matondo Mbutabopele bupala akanisi soki tomoni bato oyo baunifika baye epa ya gramete mpona kosolola kumeka kutuna ba question kumeka ko yiba mwa makamike mike ezali bato wana bazo ko considérer Mbutabopele wana donc malheur kaka na bato bazo ko considérer ete kasi tango tomona ka bato baza musika bazali ko toyeba valeur na ye na kanisi ko pesa ba oyo baza na ye sur place leçon matondo Mbuta. En tout cas matondo mingi Mbutabayele milu les osale makuna na mboka ya Paris. Est-ce que ko pesa biso mwa ba détail ya milulu wana ezali pona nini pezali nini? Et puis, est-ce que bandeko yo surtout pe bazali alerter na milulu wana o ezali ko sale masoro pena na mboka Paris? Matondo Mbuta. Milulu o ezali ko sale na mboka Paris d'abord to lingaki to sala na prise de contact simanango to ko organiser ya munene oyo to ko tsenga na bato nyonso baya pamba te to lobi to ko fanda susu boite to ko lala susu boite makamuni to ko lobila kuna bato epele baye bakateke bakongo bazali bayaya donc na race noire kaka te donc bakongo baza bayaya ya planète oyo parce que makamuni se salama ko ye kolo mukile ye kolaka na Egypte c'était les bakongo mutu baka na mutu tango koloba na mutu bakongo mutaseka lokanza bakongo bata bakongo nzoka to expliquer qui to expliquer na mission mpongo azali nani donc na famille chef de famille azalaka moko na ndako tata azalaka moko na pays président azalaka moko na royaume roi azalaka moko na empire empereur azalaka moko pona toka ko oyo adie kusakubi agide bandebo na ye donc mukunja mokili oyo aponaka mukongo ndenge tolobaki mukongo azali mwana po ya uti pa ya Kongo nini mwana ya Kongo nini bana ba Kongo nini bena Kongo bakongo bazali bana ya Kongo nini ezali bato ya ba Kongo te sikona koyeba histoire de muda ko comprendre que mukongo za nani donc bateau de commandement ya planète oyo bapesaka ngo epai ya bakongo na Ethiopie bakende Egypte batongi makambo nyonso divini Égypte divinisa le monde. Science est où dans l'Égypte. La manière de vivre d'un peuple de la civilisation est où dans l'Égypte. Égypte a civilisé pendant des siècles. Car si, le déclin, dans le côté de l'Égypte, mais on peut pas pas le gouna, allez, on va quitter le centre. Quand on va quitter le centre, si on va quitter le centre de la qualité à part Égypte, ndenge diviniza mukili ndenge civiliza mukili ndakani toyebi makambo nyonso eleka babétise babuzoba na ndenge toza lelo États-Unis zoko dirige tozomona suite akoboma akoyiba bien Égypte na oye kona Égypte mamone ezalaka te nde oko makambo oza na ntimanti lelo sokolobelesa mukili akoyiba pa ye moko te nakandisi bakongo oyo bapesaki bato de commandement esengeli na bango bazonga ko basala makambo ko tatanzama mpungu alingi ifo bazala nanu liboke moko yango initiative ezwaki ke bakongo boya nanu totika nanu makambo nyonso buzoba o bakerele mamo pampamba boya nanu tovande na sika moko eske boyimba ke bakongo baza banani tokositike tokosala makambo nyonso mpona tozala na liboke moko mpona musala kende démarrer matondo mutu en tout cas matondo mingi Mbuta bayelele bon l'initiateur il y a milulu wana ezali nini ezali moi organisation moko ezali wana ou ezali donc ou bien moi plateforme moko boye ou ezali organisateur ya initiative wana
ou bien ezali ka prise de conscience ya bande kona biso ba Congo bazui po te bakwa kosangana po te bameka kosala mwa impulsion na makambo ndenge ezoleka na kati ya mboka parce que boza malili pe trop boza malili pendant que le grand maître le président de la République fédérale du Congo aza kodigita mais bino boza on dirait que malili olobi boni matolo mopele toza malili te kasi makambo nyonso biso tosalaka motango ya sila mfumu donc autant prévu par le Seigneur donc naki Congo ezali motango kasi mfumu donc initiateur baza ebele de part et d'autre bato basalaka déjà mwa makambo ebele oyo ya bakongo kasi mbala oyo tona mputa nini alukeni oyo tobengi mputa ngonde alobaki donc to baneti mpeve toadisi ke il faut asangisa mpe bakongo yango abengaki babandeko abengi bandeko mosusu na France abengi bandeko mosusu na Suède abengi bandeko mosusu parci parla na Allemagne mais bainitiateur basalaka déjà oyo basalaka déjà makambo mais esengaki kaka ta mosusu eloko moko ya boye moto abakala ngonda azwaki initiative wana yango abengaki bato nyonso comme ça tosangana nanu mokolo wana il fallait avant 2 semaines mais tout le monde est moi pembendi yango tamaki le 22 comme ça dokutana na biso nyonso to loba munoko moko te banini esengeli na biso tosala matondo muta en tout cas matondo mingi mbuta bayele mais na tango wana obengi ba Congo nyonso sans tenir compte na ba confession religieuse parce que bande kopé ba kota na ba religion ba paya religion ba paya okomona nga naza chrétien nga naza christianisé nga naza musulman nga naza songolo pakala et pourtant yo so wana za ba religion na biso te donc pour tenir compte na ba biloko wana te quand même wana to tenir na mona compte parce que so to tenir na ngo bambo simba te malamu ayebi kazana no mukongo physique nano aye nano so waza pe mukongo spirituel aye mais so to bitu bato ko expliquer bato de tabu bugulu mukongo nano aya nano toza ba Congo bobo bi musala batinda ko na mukili oyo oto yebi ba misuba yebi dale explication bandi parce que mboka wana so ko totali ya boye kokende spirit alors mbuta bayele toujours moi panne donc il y a connexion alors donc tous la mbuta bayela ko ka kuzongela biso matondo okatana ki mamuke mbuda okatana ki mamuke so ko reprendre na sika wana c'est quoi mesure comme bien 565 ouais continue mbuda ozoyoka alors ozoyoka na kitoko alo mbuta bayele ozoyokana alo mbuta bayele oza koyokana alala te comme isusu na problème ya connexion donc bama batata bandeko tokomi na problème isusu ya connexion tozela mpenza koka kozongela biso mbuta bayele eske oza koyoka biso alala donc toza na problème ya connexion tozela mbuta bayele azongi mbuta bayele oza na maloba oza na maloba mbuta bayele eske oza koyoka biso mbuta bayele alo mbuta bayele aza koyoka biso te mbuta bayele eske oza koyoka biso mbuta bayele akatani alors mbuta ngimbi matondo mingi alors en attendant que tokotisa mbuta bayelele azo kokatana alors actualité nano côté na ngambo na yo actualité politique parce que na ngambo na toza kosola politique parce que yo oyebi très bien que banomaki okomi solo mpena en tout cas mokonzi ya mayala kuna na mboka ya Angola. Alors parmi bavile oyo le grand maître atangi bavile oyo eko faire partie non pas ya Congo central omekana ko expliquer biso Congo central ekozala nini pe bavile oyo ekozala composé ya Congo central na République fédérale du Congo ezala nini na la République fédérale na République du Congo central ekozala nini nangena lo
Ok, mutanangai matondo bakoko walubaka ke masono kama sikilanga mpoba kasi sikilanga ko elakisi que les paroles s'envolent mais les écrits restent. Et connaissance na bakoko na biso bazalaki nango apa kutu mindele baya po tezanga ba trace ebele bakoko batyo botika makambo na biso meza ko bomba na ba grotte et ba grotte wana ezaka ba grand initié o ba yebi ba mystère na ba grotte wana. Donc, jamais caché pour l'accès est que c'était royaume du Congo. Royaume du Congo, Luanda est parmi la ville et la capitale économique du royaume du Congo avant l'arrivée des envahisseurs. Donc, ça fait partie de la ville Mokomune, la ville du royaume du Congo. C'est capitale économique du royaume du Congo, Luanda. Atangi Baville, Mbanja Congo, l'ancien capital politique, Atangi Soyo, Atangi Nzinzi, Atangi Brazzaville. Nous sommes les autres pour restructurer le nouvel royaume Grand Congo central. Et ça n'a pas principe, il y a spirituel, historique avant le colonisateur. Les lois politiques ont été publiées à ce cantateno, les monasemi, alors ça la politique moko ya ba colonisateurs mais on a fait mais que la réalité historique avant l'arrivée des colonisateurs. Voilà la différence entre politique et l'homme ou ya soko comme la biso na o biso to na wa classe. En tout cas Matondo mingi Buta ngimbi Buta Bayele est-ce que zonga biso Buta Bayele nazongi. OK Matondo mingi zala toujours one. Alors pour aussi ça qui m'a robana Buta ngimbi Ndenge, le grand maître, le président de la République fédérale du Congo, a tangi ba ville où il a composé pour la République du Congo central. Ça commence déjà à sentir l'odeur, il y a qu'à réhabiliter, donc il y a qu'à zongi ça, donc royaume, il y a Congo, n'est-ce pas? Les années monades? Matondo mbuta na ngai ndenge nazongaki koloba ke bakoko balobi ke masono kama sikilanga po bakazi sikilanga ko les paroles s'envolent mais les écrits restent. Na ba oyo bataka grand maître makambo ya zoloba azokoma lelo akomango soki na bane 80 na bane 90 oka milobela yango kaka zokende kosongelaka. Ce total en 2013, à Salaka émission moko conférence de presse, où yaloba la mission de Bundudia Congo. À comment makambe belé, mais ce total archive où ya 2013, à l'élo on se va zolo baki, où azolo ba lelo si abiloba na ngokala. Donc, aloba le grand seigneur Mwanda Congo, tant ba balkaniser royaume Congo, les signifiés Congo l'ont contacté. Abi seigneur, les envahisseurs ont balkanisé le royaume. Que devons-nous faire? Il y a vu que ça est comme côté pour le moment. Mais dans l'ère du verso, on a réunifié le royaume Congo. Donc, ils allaient malobaya, le grand seigneur, le dieu national du Congo. Mais Mwanda Congo, il a fait ça comme soin. Il y a à quoi accomplir OSC, balobila déjà dans mon Matondo Mingi, donc c'est l'accomplissement. Donc, il y a promesse donnée par le Seigneur Nemanda Congo. Alors, Mbuta Bayelele, au Katanaki. Pour tenir compte, il y a confession religiosité. Donc, Seigneur Kaka, Congo Baya, en masse. Mais j'espère bien quand même vous inviter pays à Kassavou, quoi. Matondo Mbuta, tu peux faire invitation au Lobaki. Invitation na mutu nyonso ebe kaza mukongo aya oyo bakoya te mukolo ya poso na kanisi peut-être ezali mwa pembeni j'espère que bakoya na mukolo oyo tokosangisa penza bato nyonso lisusu pamba te wana tokoluka date biso nyonso toluka date moko oyo ekozala permis na mutu nyonso aya donc possibilité ya mutu nyonso ekozala pour napenda amona nisika wana yango mukolo poso nde tokopona date moko tokosolola biso nyonso mpona ezala
malamu mpona mutu nyonso penda ya na yango mkongo nyonso tozotala ba émission tozopesa na ba lancement oyo tozotala na ba YouTube na ba WhatsApp na ba Facebook mpona bato nyonso bamona yango oyo akomona yango de bouche à l'oreille pe a transmettre na bato mosusu mpona soki mbalo oyo bakoya baete oyo bakoya te comme ça mbala nsima ntango kozala pena milula monene comme ça motu nyonso azala matondo. En tout cas, Matondo mingi Mbuta Bayelele. Mais Mbuta Bayelele tozongi na mwa politique muke parce que ndenge Mbuta Ngimbe uti kolobawa. La promesse du Seigneur ne mwanda Congo. Tango banvoisere bayaki bayeko buka soro pena tuka libota ya babena Congo. Babuki, babarkanize. Kasi bandiko na biso na tango wana balelaki. Kasi mokonzi na molimo ne Seigneur ne mwanda Congo alobi bolela te kasi ngonga wana tango kokoka ekoya kozonga. Est-ce que okoki na koexplike biso promesse yango apesaki mikolo yango ou bien bon Matondo Mbuta na ngai bopele bubala ba promesse epesama ndenge mfumu mwanda Kongo apesaki promesse ndenge Mbuta Ngimbe alobi ba promesse lisusu epesamaka kutu na moto ya bebisaka kutu oyo tolobana ekoma fuatikisaki mpenza bongo da mitotela nakanisi bunzinga nkulu azali moto liboso azwaki bateme kuna etanke roi mais mwana na ye lisusu ne mbemba nzinga ye susu abebisaka lisusu malamu mais ye asengaka bolimbisi alobaki ngana nakanisaki bamingizila bamiyulela wana bayaki wana baiseur bakoyila biso makambo malamu nzoka nayebaki teke baye kobebisa comme ça soki moye ezali bozwa na bino ngai bakulu bozwa na bino ngai andimi mabe nasalaki kasi amonaki likolo efungwamaka amonaka mwasi mwa kitoko makasi ya mwindu akiti atutaka mabele te oyo tobengaka ngudi ya mwenze mandombe tobengaka ye mama mandombe kali ya lobaka na ye yo ndenge obebisi boye kaka boye te tokobongisa autant prévu par le Seigneur mutango ya sila mfumu boye te tokita na Congo ye azali mwana ya ngango mwana mayele ya tata nzambe ya mfumu mokili momba bayebi ye te ye nde tanga koya ye mutago ya kosilisa makambo donc wana ezali ya verso tanduki akinati maza ndeke mbwetete wana ekoya mbwetete wana yango longia ye osilisa makambo nyonso donc promesse epesamaka déjà mwanda Kongo alobi mbula mama ndombe kali alobi baprofete ebele baloba batumu ebele baloba makambo wana yango bozomona ke grand maître azoloba ke ye avant kufa akosilisa mosala na ye malgré bato bazokoseka bazokotola mais matu sevilanga imatu fuilanga to banaki Kongo oyo to sekelaka yango bazumi basuna luwa metezo yeba te yoko nyeko seka nakanisi tango tandu wana oyo baloba na batumwa tandu wana wana oyo baloba na bisimbi oyo fumu mwanda Kongo Seigneur mwanda Kongo aloba yango oyo tandu kya kinatimaza ya verso to koti oyo étoile mbwete te kiti déjà en tout cas Matondo mingi ya verso yango yondi ekeke oyo ya ko concrétiser makambo Mbuta Ngimbi yozali le grand combattant de longue date ya Nemwanda Nsemi président de la République fédérale du Congo. Le grand maître Nemwanda Nsemi alobi likambo etali ba arme alabi bango ba utilisaka ba arme ya bino apa ba kipumbulu te ya lobi njo ya kosua yo mais njo wana kosua eza njo ordinaire asu yo osala eloko te mais oyo ba commandé soki kaka su yo ok alors Mbuta Ngimbi na esika oyo est-ce que bandeko na biso peut-être ba comprenaka te okokina ko pesa nano bango explication ya ba arme redoutable oyo le commandant oyo azali parmi les 12 généraux ya le Seigneur Sabaote
azana biso na kati ya mabele na biso ya pumbu mais baimboka bayebi ete. Est-ce que vous pouvez expliquer dans nos biso les armes redoutables? Il y a le général Mavwemba Kosi oyo azali solo moko, il y a les 12 généraux, il y a mokonzi ya molimo le Seigneur Sabaoth. Olobi woni matondo mbuta bopele nakozonga kaboye na référence le 10 octobre 2016 mokwa liboso grand maître alataka rouge na baoyo baza na mémoire alobaka ke ya 3 pays avant kote na discours na ye alobaka ya 3 pays atanga États-Unis atanga ba pays minene wana mais aloba na bango ke les États-Unis a kené na Vietnam, a même na Vietnam. Mais 15 ans durant, les Américains ont encouragé au pays de Vietnam. Parce que Vietnam a utilisé tous les moyens spirituels au Azaki Nango. Et il y a le bas qui a discours na yoana qui gare avocat, vous ne savez pas l'implication d'une guerre spirituelle. Alors, Mouta, oh, nous sommes grand maître de l'Ovalelo, il était le bosseur l'Obiango, mais le Seigneur qui m'a dit que la Kolobakambo. Et tant que Moutouana Koya, gare, Eza Taboza Batuindu, Eza la, Bamindele, Baoba Kumira Kosale la Meli, Bakosale la Munduki, Bakosale le Bili Atanga. Pour Moutouana Koya, Aozana pouvoir moko extraordinaire. Nasi Moutanangai Banda Mokile Banda, na épité. Nantoka peuple mou songolo na mukili babungaka na force na natido bazi masango oteliaka ekomi ko boma batu nantoki na bisango tu nantoka ke batu bazi bandika o ko to nzetembi la botaka ekomi ko ba explosif nantoka ngo. Mais grand maître en 2001 si je ne me trompe pas a prononcé sa parole de pouvoir moko boina salle disons à cette époque il a aloba été que les grands initiateurs, il y a temple soleil, aya venir biloko tout, oyo ba docteur bunda ko makosimba po biloko neza la béni, on a libération ya mboka. Donc il fait que à partir mukolo na prononcer biloko na, biloko tout oyo un adepte de bunda ko aza purifié, akosimba akoprononcer parole de pouvoir, et loko ne ko la béni pour la libération ya mboka. Voilà, yango ya lobike ba arme na biso eza ba arme oyo ezosalama na Russie te na États-Unis te soki na Chine te arme na biso eza naturel kopesa yango mot de pouvoir et à partir mot de pouvoir na eloko na ebandi kobéir yo ebandi kosala mosala oyo kotindela ye eza matata matondo mingi bama batata bandeko esengeli kotatolaka boye po bandeko na biso na kati ya Congo baza kobunga boyinga eleka bango balinga mpe koyoka te peut-être na kotatola boye mbuta ngimbi bakobanda comprendre mpe bakobanda kozwa mwa boyebi en tout cas mbuta ngimbi. Alors tokena epa mbuta bayele tomonaki deki pumbulu moko boye ya basi batelemi alors baza kovilipande na bango entu mwana nzambe ne mwanda asembe biso bime oyo nini boye. Parce que na mobeko ya nzambe pe lobi ke o akoboma na mopanga esengela kufobe na mopanga dans les poulets makambo kotika isusu bakipu muloko ba ate tika bango ka bayebi na bango makambo de makambo na ezate. Alors il faut toujours qu'on répondre coup sur coup. Alors yo talaki yango réaction na yo ezali nini na esika yo pe message na yo kopesa na bango ezali matondo mbuta na kanisi soko totali bimpumbulu wana bimpumbulu wana bazaka mibale te baze pele bamsusu na poto bamsusu na Afrique bamsusu na kati opakuna na Afrique bimpumbulu mbuta baze bele kasi bakulu bamwela Kongo baubo walongwa ngangu ekela izaku elubini yambo oye kola mayele so bato ye kusuma yele pomizale la deja na koya yo pona oye ba ko différencier mabena malamu kasi eloko oyo bandwenga biso bandwenga tomoni grand maître penda azali ko
omatisa nde dimension ya malongi ya mateya na oyo ezokoleka eloko bakongoli bazobosana grand maître aye kolakisa bato nde niveau nini congolais aza presque congolais soki obi aza zoba congolais aza zoba te mais congolais aza nsima ya zoba nasi mo wana nebimi te mo wana nebimi te fo bima parce que zoba kuta aza liboso ya congolais donc nde tolobi ke tutu aza liboso ya congolais kizengi aza liboso ya congolais mais congolais mo oyo aye nebimi te donc toyo comprendre mpena congolais na mokili congolais bato ebele bakomi ekete ndenge baza bacongolais na yango oyo baza kofinga mbuta donc toali na bato oyo baya na mokili oyo bato mosusu bazalaka na mabele awa aza esprit na kati ya nzoto bato mosusu aza kaka nzoto kaka kifafola ya mutu nzoto na nzoto bato mosusu mpe baza esprit nzoto eza te baza na biso oyo bazomonana te bamisusu toza na bango ensemble esprit ezokodomine nzoto ezali mwa moke donc ezolakisa alors Mbuta Bayele pamba te mokili oyo oui continue Mbuta Bayele okatanaki mwa moke continue voilà donc pour nous comprendre makambo oyo eza spirituel fo yo kozala na esprit ekola kati na yo so ozalaki fois fola moko boye nedelikase kweye ezanga ntina na nzete reflue yango ekweyango na ekweya na mabele elakumuki nio tobengaka makaya mayuma likasi ekauki elakumuki na mabele kweye na mabele donc nzete kuta aza biso na ntina na yo te mabele akoutilize lokola déchet moko bokomi neti finir na yango bato wana sikoyo bango batondi na Congo makaya mayuma oyo elakumuki ekweye na mabele bakoutilize yango lokola finir parce que baso na posa nango te mais biso na bundisa Congo mbuta tofingaka bato te eloko nini tozosala oyo nyonso bazokofinga grand maître bazokokomprendre te mais lokola baza baimpoli eza lokola oyo bazofinga biso mosala ezobakisamaka ya kosekisaka ya koarrange bafimbu kaka donc moko afingi tozwi kongo tokomi tozokokonye koarrange fimbu parce que mokolo fimbu bakozwa fimbu na bango bakokomprendre nde mokolo wana ke ntumo ayaki fale pa tofingaka ye ntumo ayaki fale pa tofingaka parce que eloko oyo ezali mawa na bacongolais ezali ke biso toyebi mansweki ndenge makambo kelekela na makambo kosukela biso toyebi parce que toza sûr et certain ke grand maître akende kokufa nde na mboka oyo nyonso toleka na lobango na bemission na lobango meme na zikwa moto akoboma gambo na mokili aza te ata devant moi bazokoboma grand maître na koyebisa bino kakolamuka akokonde miso te na suka pe esalama ndenge wana na yango baoyo baprena biso ke bino mutu na bino bokumbusaka kabila sa zwa ye bango baprenaki biso yango biso bite wana so bazwaki mosuni na aza na banzoto ebele yango tomoni épreuve aye bakata mutu na ye sikoyo bino baprenaki biso nouvelle wana me ntango aye ebandi ndenge nini lisusu ke bino kaka bokomona bake baje na bango muta bato nyonso bazolia mbongo kabila me toyebi na biso bango te ebele bazolia mbongo kabila na Congo wana bata FCC bamajorité présidentielle bato soko ya kashi soko bango tout ya Hippolyte Kanambe bato nyonso toyebi bango vraiment na age ya ne mwanda nsemi age totalaka age ya tata bato donc le seul zoba ya congolais na Congo ni mwanda nsemi oyo ke biloko oyo asali na mbongo na ye oyo abandi asombi lupango na ye wana ya palais royal na mbongo na ye ya bandanguna na classe akomosala na mama ye pokosala parti par là office de route donc mbongo na ye aéconomisa na mbongo na ye kesala na parlement mpona sikoyo akopere na kabila na Hippolyte Kanambe mpona oyo nani oyo bazosala bazokobebisa biloko lokola ni mwanda nsemi kasi ni mwanda nsemi muta liboso po azokolia mbongo ya Kanambe na bato nyonso nde mwanda nsemi abima te asala boye te me mutu bazali kofinga ni mwanda nsemi ezali mawa
parce que tango makambo koya ole aye kusaka biso tozolinga koyekola te yazo konye kusaka biso azo konye kolwengisa kopesa so mayele mais tozali comprendre te mais lobi tango mambo koya tokoloba nini mais soki tozalaki bata mayele mais oyo azalaki nzengi mbuta bopele yo moko landaka makambo mutu azokoma tangaka makambo mutu azokoma tala livre saki akoma kongo makaba tala bakongo dieto akomaka tala balivre oyo ni monase makoma donc lokola kongo la tangaka te moyebi bateke ni monase bazali mpenza sage et intellectuel eza te donc azotala oyo azoloba lokola mpe nature ayebi yango te azokomprendre te oyo biso tokomprenaka te totiaka yango ubie na kindoki ubie totiango ubie na mutu oyo mamobelebele sikoyo na kongo mobimba na monde mobimba mutu aleki kisi koleka ni monase aza te me bapolisier nyonso na kongo ce sont des féticheurs donc na bango nyonso mutu aleki ni monase aza te mema boyemba nkosi aza mema boyemba nkosi na monde spirituel alakisi bango ke boza baka na mike soki abi tosalaka kisi wi tosalaka kisi oyo tosalaka eza kisi kasi il faut koyeba kisi elakisi nini kisi elakisi nini donc badéfinition makambo toyebi te mais oyo asali bango numero ezali numero ya bagrand maître pai bazali bakanambe bango tu wana Tshisekedi Tshilombo bango tu bato politicien wana oyo bamona pai bazolia na bangando nakanisi pai baza bazobake qu'est-ce qui s'est passé biso tozali tozokokende babipumbula na mbuta bakone kofinga tozozwa nde bakomona bango tozokoma na liste ya bato bakozala mama na bikoti mpenza oyo mpenza ke mikolo wana biyaya bina bwane toyembaka fimbo ekotoka na kisasa wana oyo bazofinga oyo bakontinue biso olie tofinga biso tofinga bango te biso nde tozomotaka bakombo na bango parce que lumbu kiokio ce jour là nakanisi okopesa mbwambwa dundi mokolo wana okopesa mbwambwa boye te okopesa mbwambwa dundi nakanisi oyo ezalaki nango koloba na bimpumbulu bakontinue kofinga biso tozomote kaka bakombo na bango parce que poto bakanisi bakima mokolo poto awa ekoningana bakutu nyonso na mindele bakokima na fiki me mokolo wana bimpumbulu wana bakomona oyo nano bamona te na mokili oyo matondo mbuta en tout cas matondo mingi mbuta bayelele en tout cas na réaction vraiment à chaud. Alors mbuta ngimbi le grand maître alobi wana alobi ke le président de la République fédérale du Congo alobi bapesi permission ya koboma bakipumbulu nyonso oyo bakotia obstacle na mosala oyo ye ayi pona ko concrétiser. Est-ce que réaction no ezali na esika wana? Est-ce que ko pesa éclaircissement na baimboka po ezali vraiment un grand combattant de longue date? Il y a les grands maîtres de Mwadase. Matondo mbuta na ngai soki tozongeli na message soki tozongeli na principe la loi divine ofu mwanda Congo adicta tanto tokomaki na plateau sainte oyo tobengi mungu wa nkumbanguli na mbanda Congo apesa l'un des principes l'un des lois aloba nzenza bavondanga kapangia kunkongoko elakisi ke babomaka mopaya me babomaka ndeko no mukongo te mais le même principe ya mukongo ye koloba na biso ke nkongo kondolo mpeza mukongo kakena pe kwa ni nkongo ko mukongo wazana esia mukongo te asaka pe mukongo te elobi pe na message ya grand-mère alobi ke wonche muntu vona anga kilivolozo lotata ngama pungulo avangama kakavolanga masumuko o nyonso akoya kobuma mpona volonté ya tata nzambe esala meza nango lisumu te. Donc nous sommes en plein droit de prier pour que la volonté du Seigneur soit accomplie. Déjà lisumu te mbutu matondo mingi, voilà. Donc voilà, c'est la vérité. Il faut que boma baki pumbulu o balingi ko empêcher les plans divins et koka un plan à tata nzambe koka ko se réaliser plan à tata nzambe zalini. Donc la création de Alisanga Antimanti et tout obstacle na création ya Alisanga Antimanti na baki pumbulu non donc bazali voué donc ya kozonga na mokila molimo pour être bakena na prison spirituelle. Voilà, mama batata bande ko bana Alisanga Antimanti
Le message est passé. Alors, Mbuta Bayele tokomi na suka. Tokomi na suka, o lancer message na yo, na bandeko na biso pona likambo etali milulu, oyo ekosalema na Paris, mokolo nini, donc na place nini. Alors donc, ce qui téléphone ya ko contacter, ba contacter yo, ou ka kopesa pe bandeko, oyo baza kolanda biso, pe ba oyo balandi biso. Alors, wana, tokoya kosukisa epai ya Mbuta Ngimbi, akopesa biso pe, na pesa ki bandeko promesse ete, bako akozwa numéro ya téléphone ya Mbuta Lukombo, oyo azali solo pena en tout cas, garde du corps personnel ya président de la République fédérale du Congo, de façon que bandeko balingi kotia ma contribution na bango pona construction ya Zimbabwe, bako ako contacter ye pona ete bako ako tinda mwa lisungi na bango. Alors Mbuta Bayele topesio maloba tokomi na suka. Matondo Mbuta maloba ya suka ezalaka te kasi pona lelo maloba ezali kaka oyo ezali kopesa mapamba te makambo ekontinue kaka. Nakanisi pona contact numéro mosusu oyo natiaki na émission nazala mwa mutu te kasi na kopesa oyo ya ngai ezali 0032 476 476 784 0032 476 476 784. On ezali numéro oyo ezali ba WhatsApp ba réseaux sociaux nyonso na kati. Nakanisi mukongo nyonso pa ezali le bienvenu mpona makambo ezali ya biso. Comme ya moko physique, ba comme spirituel, ba comme physique, on a posé na bin ya pambate mboka ba pesa bi pona to psychologue. Congo Diakfati, Mansi, tout éclairé, monde mobimba. Les balbaga prend Fumimba, Sindika Congo, Yandivo, Futumuna Congo, Mubafua, Katula Bandombe, Mukinkole, Eke, Zolanda Yambimba. C'est que ça va Congo, Lobungola Bayi, Donabuguna, la Kinkole, Naboumbo, Pebo éclairé, monde mobimba. Nakanisi message, pas yo, Ozali, Oyoki message yo. Telama pambate bapesa ki yo baton de commandement pona otwatisa odirige bandeko na yo soko sali yango te mutu mususu akosala yango azate kasi na ba oyo bazali contre la libération contre mpulusu bo continue musala na bino biso bezo continue musala na biso pambate babake tango mpelo so imeni tango ya purification c'est silaki déjà oya telemi na droite telema na droite oya telemi na gauche telema na gauche kasi lumuki obyo boko regete pourquoi boyaki na mukilo wana ekozala mukolo wana kolega te mamoma mpupa mfumuki mbangu kamena lutako oyo nyonso mfumuki mbangu alobaki eloko moko ekolegeza te mukolo wana ekomi pembeni soko lingi barekipere yo yaka mbangu me soko boyi na yo mukolo wana ezape kokoka kala mingi te mukolo wana okoregrete pourquoi obotamaki na mokili oyo nakanisi maloba na ngai ya suka ezalaki yango wana pamba te biso tosali mosala tozali kosala mosala tozali kosala me oyo bazali koseka oyo bazali kofinga lifuti mpe ya koseka na kofinga eza oyo bazali kosala mosala oyo kotonda mfumu yenganga oyo kotonda ekosepelisa prêtre na roi lifuti mpe ezali donc yo mutu koyeba so oza kote gauche oza kote droite nakanisi nyonso biso tosalaka moto abuta nkembo tata nzambe ya mpungu oyo nyonso tozali kosala mpona gloire ya tata nzambe me yo oyo ozali kosala mpona gloire ya nani yo mutu koyeba mokolo wana so ozala na position nini matondo Mbuta. En tout cas, matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo wana ezalaki solo pena en tout cas Mbuta Bayele. Alors Mbuta Ngimbi tokomi pa na yo tokomi na suka pona mokolo malelo tokomi na suka te parce que Congo bololo ezalaka na suka te ezobaya kokoba pona mokolo malelo nano tokomi na suka. Alors mot de la fin na yo na mokolo malelo ezali nini na baimboka oyo balandi yo na actualité au pesi bango oyo tina pumbu. Alors donc toyokaki wana obike non ba bana mura balinga isusu ba tenter
Koya wana na mituka na bango. Alors bango moko ba pataki mbango. En tout cas, bakolemba te bakoyoka te matoi bangbongi. Bakosila. Alors, olobi boni réaction na sikoyo pona ba imboka. Ok, mato mbuta na ngai batu balukaka makamu simene abite mu gameta zukoloba ke bino bozoluka makamu simene o nesi nazo sala bozomona ngotela makamu. Donc na lobaka boye gameta abele sombela le 23 mars bango nesi bakende njili na Sainte-Thérèse. Donc toujours koyebisa population oyo baolandi Congo bololo toujours kosensibiliser. Le 24 mars, ezali mokolo o mutakasa vubu akina na monde spirituel. Le 24 mars 69. Donc, Ramet alobi mukolana akokende koloba na Sainte-Thérèse na njili. Tozosenga la population babima ebele bazala wana bayoka message ya Ramet toyebaki oye muta makasi azali koloba. Ba o nyonso batikali bazali basi. Donc, si vous avez dit que quand on a dit que Kolubaka, Bazala Kaka, Bayoka Kaka, c'est grand-mère. Voilà, Alubanga Yakuka, Lilo Yavana. Matondo Mingi, le 24 mars, na place Sainte-Thérèse, Bakambo pe à Sainte-Thérèse, au Kabassin à Bapaya. Il faut te débaptiser en moi. Bon, en fait, on a évité Moutangimbi, il faut que le débaptiser quand même, Bakomboana, quand même. Kozum, ça quand même. C'est avec des bisous, aux Arata, à Sainte-Thérèse. Moutangimbi. Ezaï pe malobano asuka mais quand même moi muke quand même. Bassin bazaragate kaka ya bapaya kaka izandenge. Nalobi boy, nalobi le 24 mars na Sainte-Thérèse. Bongo sikoyo Thérèse pe na habité est-ce que biso pe to ba komba ba Thérèse. Ça veut dire que biso to zarata na ba Sainte. Wakomana eza makomba paya bayela bisi meta mboko esukoma be akomana se mapaye kolongwa ekotia bakomba bakoko na biso ekokende kozala sikoyo Louisa bafulu kama mavita kimpa parce mama vita kimpa za percent pa na biso to combattre bakomba na bakomba bakoko na biso. Matondo mingi mutune ezaki pema elengi pona muta bayele yo pour pesa des amours de la fin na yo mais likambote to bukaka poke c'est Thérèse est-ce que bongo biso to zakata na bassin bazarate kaka bapaya kaka bongo siko boindenge nini kame to koma pilo kwa baki pumbulere moko Matondo buta biso to koma baki pumbulere kasi ezali moni tango ba bimpumbulu nde bazoko yala nti tabi mpumbulu parce que balobaka ngo soto komunika ke bambwana bangulu tango bako diriger mboka bakoma ko diriger mboka donc bake kalamite te walunungu akomi pembeni donc les justifier akomi pembeni kasi biso si to banda déjà na lusansu na biso to kotaka biloka bapaya te to salela nde oyo ya biso na kandi tango tozali ko se présenter to kopesa yenge oyo ezali mbote na biso to betaka maboko ndenge oyo ya biso sengeni bakombo toloba eza ya biso tozolakisa bana tozali kolakisa bato nyonso po olinga nanu ya yo nsima nango kolinga ya mopaya omiyeba nanu yo moko nsima koyeba ya mopaya kasi biso toyebaka liboso ya bapaya ole toyeba kutu ya biso toyebi te tokoma mpenza bato moko biyinga bato moko tina moko te na yango tozali kobunda nde tumbo oyo ya komiyeba biso moko nano ya komilinga biso moko nano ya moko tolinga ya bapaya preuve ezali biso tozali na poto me tozokobondela Kongo dia mvutuka Kongo kasi bato ebele baza bakongo bato ebele pe baza baafrikain baza bakongolais bazokosepela poto etikala boye afrika ebeba nango oyomonaka lingi nano ya mopaya te biso tata nzambe atindaki biso na afrike fo tolinga liboso afrike loka toza na poto tokozwa oyo ezali awa po tozokobongisa afrike oyo ya biso mpo batindaki biso ntango tozokolinga yango ezali ke tozotosa tata nzambe ntango tozolinga afrike tozolinga po tokoleka afrike ozokofinga tata nzambe oyo asalaki africain donc biso tozali kosala kaka volonté ya tata nzambe basainte Thérèse nyonso kolongwa ekoma bayaya mafuta bayaya vita kimpa ekoma bayaya lemba ekoma bayaya kilikili tokosala mpenza réhabilitation ya makambo na biso
tango tokozwa mboka na biso tokozala nyonso oyo ezali na honneur mpona biso matondo mbuta. En tout cas matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo wana ezalaki solo mpena en tout cas mot de la fin ya bandeko oyo tozalaki na bango na pokwanela. En tout cas matondo mingi na bino banso mbuta ngimbi matondo mingi na yo mbuta bayelele na ndenge bozalaki na biso vraiment na kati na Congo bolo esengeli bozalaka boningisaka baninga baza koloba bakipumbulu baza koloba banti-valeur baza koloba baza kotia biso makelele na biloko na bango ya lokuta. C'est comme si lokuta ekomi vérité ekomi lokuta. Alors esengeli bomultipliaka solo mpena en tout cas ba intervention mpona kofungola baimboka solo mpena en tout cas bongo bamama batata bandeko balandi ya Congo bolo bango nyonso tu bazala na posa ya koya kointervenir eza nango gratuit ezali ofele bakopekisa te ote nga na kokenda kuna te parce que nafingaka moto songolo nafingaka mbuta bope obala mwena kenda te kobanga na yo te yaka ezali kambo ya ko réhabiliter mboka na biso ko réhabiliter solo mpena en tout cas politique na biso e kotombola solo mpena en tout cas oyo azali kobundela mpona biso na ere ya verso na kombo ya Nemwanda Nsemi. Yaka tout le monde ozali solo mpena les bienvenus. Matondo mingi na bino banso bolandaki biso tika ete bakulu bamwela Congo bakwa kozala na bino banso. Alors donc wana tokuta na bino mbala nsima c'est toujours si Congo bololo. Alors voilà bama batata bandeko bana lisanga timati ezalaki ya bino en tout cas mbuta bopele bobala elingi koloba solo pena en tout cas malamu koloba. Alors donc que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Nemwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Wanda